moko pe na ya modèle ndimaka leki na ye Lolo Masebe papa na ye na théâtre ozomona lokolonga la landi soki muto aboya aboyi mais moi chéri na botie belé non qui kutu bato oh Gérard Chrétien ke na be mission non chrétien leni Kofi bena vandi ba no chrétien fali. Maintenant aujourd'hui qu'est-ce qui se passe par cette tobi qui yum to sala yum to bimisa na film ya Karine Yamado yum to obimisa na film wana lelo biso tout yebi to yoka mais qu'est-ce qui se passe entre toi et elle aujourd'hui lelo on a bengi ya modé mais est-ce que ya sa tombola téléphone a bengi papa boni oza bien parce que yo ando telemela ye yo comme le contre succès na ye contre succès mais ce qui rôle o ya joueur wana ezaki pe rôle na été ezaki rôle à Karine Schengen to tika ki Karine Schengen na bi Karine Schengen yo so pouvoir déjà mo ebele tika pe ser na biso oyo aye nanu ayebani te ka babiloko to sala wana Gabriel azala mabe azala mama tumba tumba nenge chéri pas comme papa tumba tumba mukolo azala na torte toya ce qui concerne Gabriel toya malembe tous avons besoin toyeba entre yo na Karine Yamado Sylvie yaka Sylvie nana tonya wana posa bolingo Bamelike balobinga no tobeta tour na planète Vénus Mars pe Jupiter Ousmane bamba tata bamba bande ko bana mikolo pe baleki boy baketo wana site ya sika to wana site na biso ya sika na kombo ya Sylvie Mode TV officiel Boubouka na te boya ebele ngaja na sina s'abonner. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Sylvie Mode officiel TV site ya mama na biso Sylvie Lokeba bolingo ya bandikape abonnez-vous na site oyo Sylvie Mode officiel TV Sylvie Mode officiel TV boya bosa abonné na officiel TV Mode Sylvie TV Bosa abonné na site ya mama na biso Sylvie Mode TV officiel boya abonné boya ebele boya sitete boya bosa abonné bokozwa makambo ya kitoko bosa abonné ba diversité nyonso ezali makambo ya kitoko sans polémique parti prité makambo moko ya malamu na site oyo Sylvie Mode officiel TV Site ya mama na biso Lokeba polimo ya bendikape mama Sylvie ayeli biso site moko ya malamu boya bosa abonné YouTube oyo bozali komona ndeko nanga ezana makambo ebele ekobiko bebisela yo pema. Voilà les amis, merci car je sais que vous êtes très nombreux devant vos postes télévisés en train de nous suivre de partout hein. Donc devant vous c'est Junior Dao Mobutu na baonyo surtout yo donc naibi ke boza ebele au bowling arabiso bo soutenir arabiso donc restez du début jusqu'à la fin de cette émission pour découvrir autre elibino. Un grand merci à maman Sylvie Mode de télévision Bolingo Bandicapé, un grand merci à la fondation Sylvie Lokeba. Un grand merci à toi, celle qui nous assiste aujourd'hui. Je vois là Cynthia la Tigresse, Balobi, Dizis Luanda. Et puis, bateau tout, Bazalarana Bisso. Un grand merci, Nabino, Batou Bossoutina Bisso. Partagez, likez. Et puis, vos commentaires, ça nous fera énormément du bien. Bisso Touzara, Tosara Msala. O Ayebi Ayebi. O Ayebi est allié. Parce que Bisso Touzawana, identité toujours. Très chers amis, Lelo. Nayebi ke boyokaki awana nous tosali yango te yango na memeli bino to koti pena na source na mozindo ya marambango poto pindolela bino oyo aza concerné oyo asala lelo Karine Yamado oyo azala likangu to bafana ndaku moko na Karine Yamado
hier expliquer biso qui est Karine Yamado et puis qu'est-ce qui se passe réellement na ba marambo surtout entre Yagabi na Karine Yamado. Il est juste à mes côtés, lui c'est qui Jericho Betox 207 Tumba to Solanaï. Donc TV comme lengi Betox mbote. Ah Junior Dao Mobutu na biso. Bogar na biso soki Ligue des Champions ba Bogar ezali ba bino nem to borokene. Solana. Bote deuxième République Torotikala. Voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso bolingaka. Moi na mboka Jericho Betox, chroniqueur, monteur, caméraman, président du groupe Etumba. Je suis là pour na bino pena. En tout cas pour na bino na sala musala oyo. Et puis ba bonane na bino 2022 to koti yango pena na esengo. Malgré ba kokufa, ba pasi mais quand même nzambe abateli biso no surtout na bino. Et puis nazana esengo mingi ya ozala source de plateau mona yo kala. Oui, mautala kala makasi bela dinga ngande il faut expliquer marambo. Donc soyez mais là ça m'a mieux placé ma bela dinganga donc la patronne. Moi ça mwindo sans microbe. Malgré tout la kangana décembre mais réalisé. Te kalamingi te. Kalamingi. Et tozala na tant wa kitarakin tozala na. Voilà donc toza famille et sans oublier sœur nanga Hélène Mvuzi bambote na yo Nancy Nzingu penalty valable bambote na yo ebele donc Adrissa motomètre be bazibe baliko finanga na bomba na mukongo so bomeki na bimisi Fallon Lams Pertal là depuis Paris hein Aigle jaune. Voilà Aigle jaune Fallon Lams donc na monika misu non ndiro fula mota konité na bomwana ya biso ya bandal donc ya bandal bandal c'est pareil bandal c'est pareil ngaza kana mwana mbinza mena bwaka ngunda na bandal. Voilà, Jericho Betox donc na sur Toyo Yambayo par rapport au dossier au Lelo, c'est concerne Karine Yamado et puis Serre Nabiso, Tomer Nabiso donc Gabi. Donc je vois là, je fais un clin d'œil na Néné Botei, donc Tozoé pe awa ou aza petite sœur propre. Yaya Gabi Tozoé awa ya pesi la marambo. Dans la marmoto et Zolobama. Mais Jericho Betox expliqué bisona nous. Jericho Betox azanani na bato batalio lelo na civil Keba. Jericho Betox azali chroniqueur. Jericho Betox azali président du groupe Etumba ou ebimisa bane belé. Jericho Betox azali caméraman, monteur. Et puis moi na papa na bango na maman na bango. Moi na papa na bango na maman na bango et puis président du groupe président du groupe Etumba, groupe nanga oyo déjà bato batala tala ba film belé na rolo balisu te na ebité sona na prouver le sounine bato balobaka Jero si là Jericho tu yo évoluer raté otika la sima ti lelo nazakaka donc groupe Etumba e bani déjà pe koleka na Tevakin parce que yo yebi na ndolinga pe na Tevakin te mais grâce à mon cordon mon chef Bruno Kanza et a pesinga espace déjà na Kinshasa bana bazoleka groupe ezoleka et puis bientôt film moko ezoya posa ya nzoto vraiment posa ya nzoto Jericho Betox surtout la biso baka OK oza plus na ba casquette belé mais plus tobi Jericho Betox aza plus na marambo o Italie théâtre o Italie plus cinéma Jericho Betox surtout lo ba tout à l'heure que obimisa bani belé na bana wana oyo yo bimisa est-ce que rotenga biso ta ba grosse pointure oyo bato bayebi ke lelo Jericho Betox bimisa bana boye asala pe ba film boye soko brièvement dans quelques mots soko yebisa biso bon moni eza la sœur na moko Hélène Mvuzi la auto tanga komoni siko a combien lo mona commentaire bato belé bazo aimer yango wana abi na yebi Jericho Betox taka lobi nga yo muto banda makamba tourner biloko 15 minutes na YouTube Junior Dao yebi tant biso to yebi ba faire oyo biso na bino to uta na 3W vous comprenez donc lelo na kotanga bakombo na bango ba mono ndire te yo fotanga po yo ndo bimi te ba lega kaleti baby doncha aleka na émission abi mon doncha mon papa c'est Jericho Betox na sepela nango oya boya ka kotanga leti Karine Schengen aleka atanga papa nanga formateur nanga abaksa likona ngo tuna gesho inganyi vous comprenez parce que leka na moment auto zaka groupe ngana gesho inganyi gesho président nga vice président voilà Sylvie Mampata les autres travaillé na grand frère nangai aîné nanga na théâtre Lava Sylvie Mampata au monde a joué à dega mama Odala wa jora mama Mukongo aza mwana batu ya mama Alinga
autaka na groupe mais na internet mutu alakisa visage na ye eza Jericho Betox Maracuja Jericho Betox mais eza ka bana te eza ba collègue muso pe na ya na benyo na film nga na pesio maka lokola collègue na nga kwikwi ala témoigner kaloba ke film liboso pesanga makambo ezali film ya Mado écrit par Jericho Betox eza ndemo na ndeko na nga Pomba nga kuna sepela leti Pomba premier film na joué Pomba parce que on a joué lokola 2 minutes on a pesi mbote belé mais tant que tu as la non faut jouer le roi Pomba idéologie qui Pomba wana et uta chez et uta chengate yé moko déjà bana ko sala ngo bien te vi papa oh mais c'est deuxième personnage non yango yo premier film likama bonga yo eza na YouTube film yeko pese makambu makasi bolingo ya ba Pombe sila raté film Papa Océan écrit par Jericho Betox c'est ça Tendresse Dibinga obiso tuto yebi Tendresse Dibinga na théâtre tétanir sa outi na groupe munene Tendresse sa outi et pas y avait na biso Kimbateke oza na Londres na PC Mbote a travailler na ba collègue ne belé lo ba comme ba président ba mo sa ba makamna mo mena chronique muta pesa e guana lo ba na eleki na nga yaka a témoigner ngo Jericho Betox donc il y a ça na théâtre et puis muta simse micro pour nous présenter ba émission lelo et puis mo ka lo ba ngo batu ba monaka azakutu parmi bato bandimanga vous comprenez donc c'est ça mais na kati ba kombwana yana ba komonso ezangi par rapport à ba recherche obiso to sali ndeto koti ba mozindo to yo yeba ke bana na yo o lelo pe ba sali ba kombo o pe lelo pe ba fandi parmi bango ezapi na Karini ya Mado o azala mwana na yo oyo bimisa vrai ou faux? Est-ce qu'il y a un dimanche de la TV? Tu as tout dit qu'il y a un dimanche de la TV. Il y a une question, est-ce qu'il faut répondre? Mais allez-y comprendre le film à 2 ans sur YouTube. Au moins, un scénario Jericho Betox, script Jericho Betox. Et puis, le premier film à jour. Premier film à jour. C'est-à-dire que ta salle muta bimisa na TV devant batonyo so mais naza maître nenge modéro totoka naza maître na théâtre pour le na yebana ba nene botai na yebana ba ya Gabi na yebana ba maman Solange Mindono personnam na kota na monde artistique c'est modéro totokani ndenge moko pe na ya modéro ndimaka leki na ye Lolo Masebe papa na ye na théâtre osomona lokolonga la landi soki muto aboya aboyi mais moi Jéri na botie belé ser na biso tanga kombo Karini ya Mado. Problème est nini. Au moins problème est nini. Au cas où les émission mo bolingo ignorer, mo kile sekayo. Non qui écoute oh Gérard Chrétien que de émission. Non chrétien ni. Kofi bena vani ba no chrétien fali. Maintenant aujourd'hui qu'est-ce qui se passe par cette tobi qui yum to sala yum to bimisa na film ya Karini ya Mado. Yum to obimisa na film wana lelo biso tout yebi to yoka. Mais qu'est-ce qui se passe entre toi et elle aujourd'hui? Lelo boyo kanate likamka bombanda po biso to yoka il y avait une histoire entre vous deux yona Karini ya Mado bofananda kumoko bolongola bazemi maboko nanga eza pembe maboko nanga eza pembe ngai soki na ye na YouTube ko sambe belete na ye ko protéger personnalité nanga réputation ba sombaka yango les gens disent parce que soki mainingani c'est qui babwa ki libanga que olo babongo par rapport à ba propos petite sœur nanga tenaki petite sœur nanga so asala ki vidéo wana azal leki nanga moi na famille moi na leki to mwasi leki nanga wa lobaki wana leki nanga Clarisse Plasma moi ni la biso ba luba nenga zana aza 3e na biso moi na biso ali bossa famille ya bosso na famille zaye donc carrément azo jouer rôle ya maman nenga zakana na linga kutu ya moi benga ke maman parce que apesanga pe moi ne kombo donc ça peut maman nanga so mona les gars na télévision na pas protéger gérer les lobi na obala ba seme ki ba bokilo ba otala que gérer les kaka na nzela ya serment bo ya maboki gérer comme on a comme na ba page ba publier ex ya intel c'est pas bien ex ya Karini ya Mado na ko samba te moi sino akala yo wanga na samba te vidéo ezate makamu ezate donc boke non la mbetu to bokene na ba hotel to place bozalaka po yebi ba adresse na bino nyonso yango na lobby oyo Clarisse Plasma lobby ezali coup sur coup a lobby yango po balingi ba salir ya na ye donc yaya moko boye arrondimate yani ba salir ye alors nga Jericho Betox na ye ka po anini na ye kombo na nga elongwa na makambu wana na tika la otombola téléphone boye te na benga la fille
Karine Amado. Natika la sala. On a nini lelo. Tu dis que a tourné na film na yo. Tu dis que lelo a sala combo à partir na. Que ngana tombola téléphone na bengi ya modé. Ate sali ba ane sali mikolo mais ngam na tombola téléphone na bengi ya modé. Mais est-ce que y a ça tombola téléphone na bengi papa boni oza bien? Parce que yo ando télémela ye yo comme le roi contre succès na ye. Contre succès mais ce qui rôle o ya joueur wana ezaki pe rôle na été ezaki rôle à Karine Schengen. To tika ki Karine Schengen na bi Karine Schengen yo so pouvoir déjà mo ebele tika pe ser na biso oyo aye nanu ayebani te to yebanisa ye Yo koti sizua na kati yo mo télémela ye. Jamais à l'époque où on a tous arrêté na za na moi na vivre na ye. Mais vous allez peine en même temps. Jamais. Donc il y a pas photo, il y a pas match na marambouana. Pour na ngezali comme na ngebima et puis respect. Nga plus na olobela. Moi si on a terminé drapeau na nga oyo. Na osenga ka ke totika babiloko to sala wana. Gabriel azala mabe. Azala mama tumba tumba nenge jeri pas comme papa tumba tumba. Mukolo azala na tort. Toya ce qui concerne Gabriel. Toya malembe. Tous avez besoin toyeba entre yo na Karine Amado et loroni ne le capo lelo otumbula sous téléphone. Na mema ezaka ngambu ya kondima ye. Ya kobenga ye tala place au salle théâtre boy. Bazo bimisa yo te. Au tourner film no bimisi mbongo. Boké na montage ou film monanité. Yaka. Moi muta filmer biso. To tine musika Ingénieur Bellon. Bellon. Moi na grand prêtre. To tine. Moi ba makambo na lobo. Tant na osala ngo bango bazalaka ate bazali misika bazali ba témoin. Mais ba passion na mo na théâtre. Vous comprenez? Ser na biso na zwa kiye na yene na bini na peso makam. Soki azapena sincère. Omoni tableau na film ya madwa sala na liputa na tono na simba na sima mukolo. Na bine o lekanga na succès tata na ono abimisa yo. Ah osanga ka vraiment eza moitié ninga bi jouer au sala yo. Soki na simba ki c'est pour filmer ya madwa etalama. Yo ke va na TV ba kezai film producteur ezaki kutu makambu na nga nzoto na nga sima na nga mtesala siko biloko bongo bo c'est la skoli ko na ngo Gérard Vanda Kimia. Mais acteur peut apporter un plus que toi na peut cause. Oui, acteur apporte un plus. Mais Jino da watika na ebisa yo jour na sala film na zaki beaucoup concentré spirituellement. Vous en qui c'est? Na le Bible spirituellement. Vous en qui c'est? Na esa pe na nzambe na tien vie na nganje. Soki film ya mado simbité jino da wanga loba makambo te ngana isa pe na nzambe so film ya mado simbité na komi pede ne baninga ba komi ngo baso baka nzambe na sama kamno so mabe o baninga basalaka parce que na souffrir na bandi théâtre na 97 na nyo kwami mais nzambe récompenser nga na makambo mama na nga ndo benga nga muta théâtre ba égoïste ba tout monde ba kufa pauvre à l'époque ozo maman nazo takine yo hôtel pe boye famille yo mona liboso mais nzambe ayeko sala mutu liboso benga nga drisha motomètre be bazibe ba bigérie onyati mundu ki Londres ningani ezaki grâce à Géry ezaki grâce à mutu musute oui bandeko lokwa ba super ngala ba Dimitri ba migra malunzi ba compagnie nga na réalisation ba tonyo surtout ba jouaki ba Bosco ba kuiku ba jouaki mais autorité morale à film ezaki nga parce que ngaine mutu na se sacrifier ki makasi pa bonza ki bonzambe zaki makasi alisko yo vala na plateau mo ba noloba ki film ezaki ya swami ya lolo kutu aza collègue nanga so comprendre que yo c'est piloté parce que ya boya ki ezaki film na yo pourquoi tozolinga to kosa public wala na biso za mayele makasi abingo pe collègue na ta ona nga za collègue na vous ça ba collègue lupango la ni lupango na bino ba ba te ko sala théâtre nga zaka de mwana modero nga zaka de na koma ba filmer banzonzingere bazoya ko jouer siko yo yebisanga ke na tana na zaka collègue na la reconnaissance dans ce monde papa to mama zaka mabete soki na zaka mutema mabe ne obike filmer ya mado bi mami balé na mbala moko ni ko shega komi filmer ya mado nga pe na komi to bwaki yango na YouTube siko tala makamu o nga epesa. Et puis bateau ba jouera ya mado mususu wana ba nzonzingere ya dégâts bijou la reine ce point ne sala makam o yange sala kati pour bijou la reine pas à danger ezaki nga mo autorité moi do biloko no soto za ba blessure le internet est comme parquet to yo samba ngwawa donc nazo tia mukila témoin lelo
bana o na bimisa o bandima ngate na TV balaka mamabe Oh tika boy. S'il te plaît Bellon, s'il te plaît so rose à gros plan na marambo ya tsoloba. Pour marambo yo mingi zongisa bazongisa pour lelo YouTube ko mozongisa ba marambo. Otsoloba kenon ndia bo bana tout. Bandima yo te. O bandima ngate même okilelo bio chéri fala na yo ata bandimi yo te. Yo ndima ngate po ninga ndima papa na nga modero. Papa na nga modero ndima mbuta masebe. So yo aboyanga. Donc lelo ozo lakela. Karine Yamado. Na tangi communauté na bibana nyoso. Bazaka na reconnaissance wana te. Na lakeli bango mabe. Donc Karine Yamado alakela mama bi. Ngai na tangi koma mutu te. Azap yanzima ko. Andima ngate ha. Alors quand ndima ngate c'est bon. Ezapeka yemoko peka ndem ndima ngate. Po ba komelinga na commenter babi presque bana na tout bandima côté. C'est que basé belé. OK. De balaka mabe. Merci. Donc vraiment, c'est même biblique. Lelo Nzambalobi qui bonzimato, beau, vraiment beau respecter les parents, beau tabino, misibino na mokili. Et ça là vraiment bien pour vous la mikolo et belé na mokili. Mais Jerry Kobetox, lelo motezo pela siro pela, na bi ki yoza doyen, yoza papa obimisi, lelo mwana na yo. Malgré il y a eu de mésattentes entre toi et elle, mais aujourd'hui lelo to moni ye na doyen na eli susu kulutu na ye ya mwasi ya Gabi lelo moto peli ba secret bim na kati avant to kota na makambo yo conseiller ba onon nini o mna ngeza nini moni lelo ngana tela drapeau na kingo na loba nini o bike ngaso ki serwa za na Canada aluka kangisanga likolo ba comédien o kuta pe na mususu bo apesi ata merci to côté liete jino ngana risque apona ba comédien o fingi comédien na ye pe na yeli yo mabe na zangi si opongi na meliso whisky makasi pola lobosa na makamna lobino na côté là ba comédien mais alors défendre kabinde défendre ba comédien alors ce qui moi na muke mo bo manquer mukolo esprit likolo nango mukile ebi ke uta pa nanga ozo manquer mutu lokwa Gabriel o asafisha na TV liboso nanga na banana théâtre na 97 tata belle o ye mo petala na otala na TV tango yaki pe so ba tunio ba idole na yo Gabriel azana kati ce que lokwa na za tata na yo na bercé yo et puis na lobi désormais moi na ngani soto ko luka problème na yoki kaka oyo ete ya bango na yoki kaka manke mukolo mo ya théâtre na koya mais ye total lié Karine Yamado ya lobi ki ya linga manque de respect ya linga respect za réciproque ya moni ya Gabi atindi banene botai na TV bazo finga ye amoni ya Gabi donc en fait amoni tu crois que nene botai avandika boye azui caméra na micro sokoli pe na bien abimi pe na mbenzo nenga bimangana mbamo bandi ko finga Karine c'est que y a un problème. Et puis la fille n'a bien makambo wana te. Ya biki kulutu. Et puis la fille n'a makambo wana te. Au moins la fille n'a bien makambo wana te. Te wana na Karine Yamado. O zotanga kombo na bien makambo. Ko otanga kombo nete. Na émission, yesa ta kombo na émission. Na yebe na makambo te parce que na vandi na yeba temps et belé, na travailler na orienté. OK. Première émission sala na vie, ngam na pesa e maloba. Vous comprenez? Au coach na nyonso. Na mbetu. Azapena non. Azapena mwana babaki alamba mama lamu na nzungu ya Jerry Kobetox. OK. Ola qui c'est théâtre, ola qui c'est comment se présenter devant la télé, ola qui c'est pena mbetu nde basala. Non. Est-ce que ngam moi sika na Olanda ka moi sama boki? Au coach na nyonso. Est-ce que liya ba tu ba comment pesa réponse ba sama boki nde ba satana te. Est-ce que moi singa na Olanda ka moi sama boki vraiment? Basa maboki ya batu basala bango bebe onka na Olanda ka moi sama boki o lobana vraiment. Ça peut bien. Mais problème nanga eza nini? Mais ba ki avre chérie. Problème nanga eza nini? Moni ya Gabi akoki kozala na mabe maza mukolo. So tali ba commentaire ngana otinda bino kana ba commentaire. Sur 100% ba commentaire ya Gabi azo gagner 80. Mais commentaire on n'en disconvient pas, mais sur total réalité, batu ba ibi réalité zara entre ye na ya. C'est là, ce que réalité ngeza nini jino. Réalité ngeza nini ndeko nanga voilà, lika ma voix écoute ndeko lobi c'est bien. Obi batu na poto ba komo benga babi, et l'autre c'est na Gabriel. Na ba combane so to gagner ani kaka. Au moins le problème c'est ça nini. Biso tout okangi makamnyo sto sala. To komo ze la voice wana. Ki na ko boma yo, na ko kotso mabele ndenge na kotaki intel. Et bimisi la so voice. Il y a bimisi parce que Diane Azalaka a victime na marambo yo. Lelo ya telemeli yango. Pourquoi to lingi ko pemisa ba weite? Ba vendre na bango na kimia te.
est-ce que famille pena ya diane bako vanda ba hôtel makamabou peut-être ba belela ndoki avant mongongo ekima mo ndeko nanga mo nitanga hôtel mana o mo nitanga hôtel mana parquet tango so belela po avant mongongo ekimo hôtel na parquet ba biso na minute la biasa na ba prive kasa tangi komba ya abimisa réseau comme il so voice ngo ba efasa ki so mo ni atana téléphone na cher voice balandaka ngo ti na corbeille voice so tangiango ebunga kati na téléphone azana ngo wana wana ne tokoya ko kondamner ya gabi ya point no lobaki na serre na biso boye botia na se bobo mamoto tant que voice ezati yuzo ngo bimisaka Gabriel Mabe kendoki mo boya bomaka batu na théâtre et puis makambo ya koya ko lakisa batu ke mafuta mbile bigi singai entele bigi singa oboso la kisa bano ba koya ko sa théâtre lobike babwaka na kambasu awa babomanaka awa et cette éducation ni to pesa na ba mupepe ko ya na sima mais biso to yebi ngo déjà que bongo na moi nanga so meko sa théâtre na biki makambo bambasu makambo ba pese mingi na théâtre ngana yebi yango te omoni to kana ba vie privée na biso omoni bilo monsieur Zanine moi moi so boto la ba mibala bato ba poto aux artistes comédiens aux chroniqueuses ba ko boke lombasu no mo bokuna oyena ona mpono na internet ba boke linga mbasu moi mo balo o sa bisasa no kuna oyena ngo liko na ngo awa o ba boke linga malade tout ça ba vie privée na biso tout ça la libanda oye ba kombo to ana ngo ya famille ya quartier ne baba se batuna ba mibala bato wana ngo point de ko sela ka théâtre ah voilà oui que so Singapore vraiment à part ça to sala to apena ba combat na biso combat quartier musu dao ba mona ko na famille même to ko famille te quartier kaka je no bimaso sa mutu tapesa ka bonjour ala ta ba komi ko luka ba luka yo tango yo ba seli ko na ngo famille tata famille mama alors c'est la théâtre ne moi na mwana bino et comme ka mbaso ezaka na théâtre yango pe na tuna NTPC commission discipline ya raté comédien mo boso leki na TV le bike awa bobo ke la biso mbaso bo suspendre nanu pourquoi tout ça ba ini edo basala biloko na te poani ba Mexique joso basala biloko na te poani ka biso poani ba tika biloko na ya Gabi akoki kozala na monopole ya kokotisa mutu mabelete mais vrai ou faux qui a Gabi atina ke voice qui a donc faux obi point na bi faux voice eza wapi mais tam so boyo bimisa ngoze la tam susu ko maramba parquet nda bimisa abimisa ko tunete ko parquet bien ko tu yoza na raison ta ya ezate obi ke période mo jaeli shoye bele ayisa biso ke nasala makambo ebele ya minene so na bimisa internet ko zika ebima te bona za ko lengisa bato ko luka chaîne mata etala maloko ape koyaki etombwama disons lelo soki appelle sa moto ana Karine Amado parce que ana besoin chaîne na etelema maboko pembe toto saka mikolo to yora kino toto saka mikolo biso to sala ba nzonzingo o jouer na muto atanga kombono te bango baza na chance lelo o jouer na nzonzingo o sali pe mabe biso te ke na ngo boye mais biso banotanga kombo na biso te ba tiko bunda na bongo bato sa bato batrasaki chemin po bango baleka ata ya Gabi aza ndenge nini ata za mama tumba eza problème te soki yo mutu okola bien otanga na jikweta na yo tanga kokola jikweta na mbinza soki mutu otanga na bayibika o bien mais c'est terre pona nini kaka koya kotombola eloko oyo omonaki kozala no na réseau te ngai na okekala bacommentaire belelika randoki avant mongongo ekima tika malade yango babwaki yo na combien de personnes ekomi lokwa rambo 1 rambo 2 rambo 3 tous les mutu ateyata abwaki leo malade oh rambo 1 rambo 2 rambo 3 na ndenge nini ya non yala bato da balakelaki avant te obamba juste mo ande ba tete tala page wana soki j'ai la bouche a publié a commis 3 combats serre na biso likona nga baxi suna ex na ye tala ni ex na yo ngai te mwana mboa ba comment ça tu veux partir à bateau yo ba wa kile malade tala nanu sikoyo yo no boke loka malade ba no boke loka malade ba no ovandi pe ba boke loka malade o ezui mwana to tika biloko yo contre succès na ye po ya sali komba fandisi ala moi succès na yo za mo pandi sango to chape na fini na origine na théâtre na minjo za premier tanga 5 tanga sko ser wana olo na Evre na komba fandisi na lobi kombo te comment ezalaka nango confiance na kombo on avait que Cynthia la tigresse pe atala depuis loin voilà yango na lobi boye kombo ekozala nango papa le tumba kutu basi bakufi mais kombo ezaka na musique na bango siko bazo ba bateau baza na audimat na minute oyo tanga 5 comédiennes o ba opela na minute oyo tanga ser na biso wana nga tangelo mais aujourd'hui
Ils sont tournés dans Nzonzing mo mikolo ya Gabi Azangi. Azate na Nzonzing mo. Te biso doki ya Gabi aza professionnel. Ça là ba film. Ça là pe azo bundati lelo. Aza kwa Kofi. Alinga ba petit na mingi matike la bango tante. Kasi. Donc il y a des générations en génération. Dire muto pesa tous les filles ba jouer lelo na Belgique pa mikuse. Biloko mikie. Aluka jouer a tentir Gabriel. Ils ont vraiment devoir. Nanenga mabete, ils ont côté la tête, batouata langa. C'est la vérité. Il y a côté la tête, biso total ya Gabi toyebi qui c'est vraiment une professionnelle à ça là ba film oyo. On va aller na Burundi. Burundi na makolo Brazzaville. Pas seulement dans théâtre mais aussi ba cinéma. Voilà, et puis cinéma. Et puis à joie vive arriva. Muto asala makamwa mabe okutu ekobangisa batu. Bolobati ba te belé ba boya mais ya tourna. Yango na lobi tala kutu acteur principal. Batakina été wa jouer film pornographique mais batakina Gabriel na tricherie kutu ya partout ala ya muke mais ba lobela ngo parce que so azaki sikoyo bato ba oloba wana est-ce que banga batakine bango bosa ela ngo pe ba analyse. Mais pourquoi aujourd'hui ya Gabi toujours comme on ne peut autant à tout moment oh mais yo biteke ya Gabi na minute so otangi kombone okolia okolata chaîne kotalama mais c'est Johnson na bisote. Mais si on a hit parade ba fio bazo ba tantino baza danger na internet au monde. Gabriel obima kantie. De génération en génération. Tout beau carrière ma doit obima kantie selon yo. Bon le tinga premier na ko ya Gabi. Deuxième na che Sila Bissalu Bekam. Troisième. Belinda Belleville. Quatrième. On dit Cardozo. Hein? Quatrième, on dirait Cardozo. Quatrième, on dirait Cardozo. Bon, cinquième. Cinquième, la donne on dirait Mikolo Akiti. Nani Mikolo Azaomata. Pour nous on a ba film. La donne on dirait Mikolo Akiti. Pour Cardozo pe Mikolo ba tu ba singe trop. Cinquième to continuer na Aroya. Monique Moutolo, Monique Azate. Face à un classement 30. Bakombo ya belé bato pena ki basala bakombo ba fanisa ngana kombo te tolo ba marambu. Tolo ba marambu Patrick ngamba ko ma filme. Bon banda ko tia bakombo bana basi. O ba ko jouer. Tolo ba likamana, tolo ba likama kombo te. Pona kombo eza. Nga géri na scénariste. Na minute na ko ma filme mo ka minute ba senga Cardozo. Na kati wana ata Irsil Pechanga pe azate. Voilà. Bah, au moins, ils sont au bois qui est bon. Équipe, on peut faire équipe à Mikolo, à Pesa, à Makasi, à Zatilelo, une équipe à Jeune Serre Nabisu. Donc, si tu as classement, pour comme Mawana, il faut 30. Dans 5 il n'y a pas photo, il n'y a pas match. Karine Madaro à Kantienne. Dans le Bible, il y a 5, il y a 5. Et puis, je vais vous commenter. Je vais hit parade. Je vais hit parade. Internet. Ah, papa, non. Tout cela est important. Théâtre Congo est un million de vies. Il y a un danger. YouTube, allez la rater. YouTube ezali awa mutakufa raté eza ko piquer ba crise na ko sambwa awa romema nkolo amanga balela reza raté na yebisa ka Mark Tabu seriment boye pasteur nani comme na chef ifonga finga ka il est géré mon père na c'est Mark Tabu kolela té internet balela raté ko bimayuma na yesa ka ndeko na ngai ariashu oleli pona nini yo so mona na bimisa mai sur internet ngako tu ba to finga na 5e na biso akufi ebembe pe na boye ba fingi mwana biso amela diamba amela ba whisky yango muteme meziki tala mo way ba fingi est-ce que mona nga place na leli ah ba lela raté aiza championnat kalisu telema beta mais yene ba leli akamusinga olela ni mayo faible to ni amonga YouTube oya lela ki wana Karine Yamado. Voilà, très chers amis, donc petit à petit nous acheminons vers la fin de notre mission. Un grand merci à son assistance, Patrick Ngambe, Babi Moninga, Matika Songo Kaskas, Jerry Kobetok. Voilà les amis. Donc, tu continuer
na Jericho Betox tolo belango pe parce que il fait partie il y a un grand comédien au hasard mieux placé à expliquer biso santé to état il y a papa na biso Yandimos tout le monde ma vidéo Yandimos au moins ça va Yandimos au moins santé et s'améliorer et tant qu'artiste rolo banini na maramboyo ne to mona ki papa sango pe panzana ki a kufi banini mais lelo to mona ça va à bonne santé. En tout cas, on a bételi tous les chroniqueurs, tous les chroniqueuses. Il y a YouTube, je précise. On a bételi beaucoup. Bravo. Pourquoi? Parce que biso maloba to stolobaka et komaka. Tala ko buka na te maman liva tala TNTT. Ko buka na te maman Denise Delke wa tala TNTT. Au moins ba fier na ba faire so ba sala kana moi je suis de la presse na ba carte wana ba tika biso. Au moins ni musalo to salo junior da to sala musala makasi. To bele la kata on de connexion na problème. Na beteli presse maboko Yandimos lelo za na mboka bapaya mais le conseil na opesa ye soka zubilambe belé akosa liboma ko yate avant na nous santé za santé na mona ka sali vidéo so so na mundele moko boye wana ba lubina ngana ko sala 6 mois voilà moni Patrick Ngambala exhibition vidéo Yandimos abeti mama na joking ya kulera mazembe donc ozo mona peut tentir na ebisi yo vieux vraiment oya la misiki bien te aya ndete avant na ninga lobaki 6 mois te aya te ape mana nous santé na ezonga azonga na avouel sambangwa ko yate alobaki bien na vidéo wana talaki na balko alobi batie wana 6 mois et puis eza wapi yo za nani po lala wana salaki bien yango moni na lobi bravo na batu nyonso tu ya internet biso soki to filmer yo 30 minutes to lexera 30 minutes mais TNT ba lexo 15 minutes na maye wo tokomisaka maloba donc merci beaucoup na ba comédien nyonso a complicité na bino pe bolobaki et puis na bandeko na biso ya presse mais Yandimos bomba bilambana bakisa mususu o ba opesa yo vanda na 6 mois santé zo mais que mon état moi ça va zo tambola ni normal mais sango aliwa euta yo api baneno ndeni bon moni mutu mako mi na Facebook sobaki star ba komo koma oka ko kufi na internet o kufi na réseaux sociaux qui star pezara ki mamba on église bana déjà ko bondela buka mabolongo po babanda ko bomba batu na YouTube na Facebook donc moni bandeko na biso pe mususu ba ebana nous ko pesa information ngana kamwe na ba comédien mususu pe ba confirmango na ba page musu a polémique ba page musu a polémique ba postango do nazo comprendre te photo vérifier que information donc Yandimos atikali ko kufa te ye moko pe wana sali déjà ba vidéo to vérifier que information ebi que to luka ba vie to ebi que to so luka ba mbongo mais fa opesa ibo ya ba sangwe ya si je sais que bisio somo tiake yango moni eloko tonton na biso lobi wana junior da soza star ba komo baka okufi na Facebook ki mamba on église kenoko bondela. Merci beaucoup donc là c'était Jericho Betox pour votre plaisir maintenant na suka un dernier mot na batutu batali bisoto message aux aina ngwa cœur dernier mot zali en tout cas bandeko nanga ya théâtre totika ko bimisa bosoto na biso libanda biso tozana batu mususu géri na tindeli yo $500 na sepelaka ndenge osala musala batu wana bazaka batu ngo bazaki ba code voilà semaine moko pona nini oyebi pona nini po tozwi bosoto na biso tobimisi yango devant bango tokomisi bango ba chroniqueur na ba chroniqueuse tala bana basa poto nde bango mosala émission likolo na biso tozwi mabe na biso nyonso gera vivaka na mwasi moko boye poto de yebi gera zalaka ndumba poto gera fana kuna ndako moko boye ma etangaka poto do bosalité na biso tobimisi yango so baza so bafai na biso ndenge tolakisi mpe na kinzala na biso nyonso likolo nango na mabe na biso bondoki ke ata basali soki ya ndeni mpona biso soko ye na internet olobi mama na ngai asundola ngai yeba mukolo oyo ekokwelela yo bakorappele yo mpe mama no asundolaka yo donc tosala attention na makambo tolobaka na YouTube donc conseil nga nakopesa yango wana mais président Masumo na président Elombe Sukari nazo déplorer makasi parce que bando lobaki bato bakotoucher ba comédien ata ba comédien bazoswana en tout cas commission de discipline au ça tisque et ça là asa musaneti président Elombe président Elombe osane musa mais alobaki il faut ba discipliner bato nga ndeko zelango ya on a ça pas maso beaucoup de ngata na commission de discipline à NTPC moi discipline il fait quota discipline pene fait quota en tout cas des autres toi na poulaye be toi na nini bota la pena makambo ezoleka pena bota la pena kwa bota la dollar donc c'est pas bien donc pour nga gérer maloba la ko ko ba ngona ba mbote na ngebele muko antombolo bo garde la presse
Ah, mutu Hans Luzolo. Mutu aleki ba comédien nyoso na mbongo Hans Luzolo ba comédien ya ba mibale. Aleki sai sai. Te ba comédien ba mibale. Te aleki sai sai. Hans Luzolo ana mbongo. Sai sai pesa mo mbali. Hans Luzolo. C'est pas mon mbali. Bo c'est mon mbali. Voilà, yo lingi polémique toi. Na tuni. Bo te belé na ser na biso. C'est mon mbali. Ah, voilà. Aucune réponse. Voilà, bambo te belé. Na ba tout bolandi biso. Bande ko nyoso bolinga chéri ko betos. So mo na lobby ma bebo supporter. Nga senga pardon te. Na yebi na lobby awo. Ceux qui na sengi pardon, c'est que na melaki loko avana mata na plateau. Je pèse mes mots na lobby ka vérité. Oya ko honorenga ko honorenga. Soko zo boya nga pe na boya. Na tikala ko tombola téléphone na ngate pona benga sero zotanga kombo wana. Moi si nga vandi le loso ga benga. Si nga avani na Allemagne azotala mobali nemo ba benga fille moya maboke. Des relations kala. Té. C'est normal. Bushua, boa bushua ne baluba baluba. Na bosolo et salamati. Merci beaucoup na Darling Love la kanona leki na ngane akabelinga chaîne à 3000 abonnés. Merci beaucoup. Tala akabelinga leki tabi obimisa na internet. Moi si Asibu Mutombo leader a pembe wa kwetu mashi wa mume nu kwetu katu jimini Clarisse Plasma elombe c'est bunda na bango. Na tiko na maboko na bango ngaiti. Merci, merci. Donc vous êtes très nombreux. Vraiment. Donc donc c'est mec qui n'a rien à kala. C'est mec qui n'a rien à kala. Merci. Moi je vois là l'assistance de Néné Botaï, donc la perle rare. Donc je te salue. Et puis je vois Patrick Ngambe, donc sans oublier donc au hasard vrai faux. Donc les beaux gars, donc vrai faux. Donc très chers amis, vous êtes très nombreux. Yarota Labiso, Yolanda Biso, vos commentaires plus et puis partagez nos vidéos et surtout commentaires dans et ça biso bien. Je vous dis au revoir et retrouvez-nous très prochainement. Ciao ciao. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube. Sylvie Mode officiel. Tu vis. Site ya Maman Nabiso. Sylvie Lokeba. Bolingo ya Handicapé. Abonnez-vous. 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 Na site oyo. Sylvie Mode officiel TV. Sylvie Mode officiel TV. Boya. Bossa abonné. Na officiel TV. Sylvie TV. Boss abonné na site ya Maman Nabiso Sylvie Mode TV officiel. Boya s'abonner, boya ebele. Boya hésiter, boya s'abonner, bokozwa makambo ya kitoko. S'abonner, ba diversité nyonso ezali. Makambo ya kitoko sans polémique. Parti prité, makambo moko ya malamu na site oyo Sylvie Mode officiel TV. Site ya Maman Nabiso Lokeba Bolingo ya Handicapé Mama Sylvie ayeli biso site